Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku. Toza non loin en zone économique, pene ya cité Vodacom. Toza awana ba parcelle il y a 20 mètres carrés na talo malam. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Mbote mingi na biso ba bolinga ka maman Eliane Mitu na pesi bino ba mbote ba ebwe ma vipi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni ba ndeko na bosa bien? Kimi ezali? Ba bino ba mele tout ça va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela biso kimia. Kimia ezana ngo ya. Ce que nzambe pesi biso pe ba bobo to kumisa to pesi kaka. Matondo mikendo wa opesi matondo ndenge nzama matondo. Ah, matondo quoi on vous avez ça dans matondo non ici matondo bleu moi voilà attention à quand la providence alimentaire la providence alimentaire na biso no bandiko na ngai papa pesa na ça qui on a na matisa vous avez mon matisa la voilà ah ouais attention na nyonso tout livraison bato bana posa komona bwana basaki ya po c'est mutolos. Oh, ça c'est qui a l'os. Donc, on s'appelle la livraison. Il y a des gens qui ont livré 25 kg. 25 kg. Ba milk. Yango. Ba on va sécher ma futa. Donc, ma futa na munene ko. Ba mona ke tozana ba 5 litres, ba 10 litres de ça. Oh, pe ma futa lika bo. Oh, nous sommes besoin de mafuta. Oh, déjà 10 litres. Oh. Donc, au ligne livraison, on a en gros, dans détail. Mais au ligne livraison, 10 litres, il y a Moana. Au ligne 5 litres, il y a Moana. Tous les livraison, tous ça à domicile. Nous surtout les alibes. On va commander déjà pour qu'on a bango. Parce déjà à temps et à heure. Nous avons mis à net. Vous avez côté Moussala, nous avons vraiment Moussala au sérieux. Côté Moussala, vraiment, nous avons côté. Quand vous avez ce qui a l'osso, c'est mou les alliés. Tout ça qui peut na ce qui a il y a l'osso 12 kg au moko. Il y a un on a fait ça. Ouais, Mickey. Il y a 12 kg combien? Mickey. Il y a 12 kg combien? C'est mou là, voilà. Voilà. Oh, c'est mou tout ça là-haut. Expressé à 12,5 kg, c'est ça non? Tous à peine 25 kg. L'eau sondé, les 12 kg ça hein? L'eau ça va 25 kg. Voilà. Par précision au Bolinga, bosa yango wana. En tout cas, vous avez confiance pour vous aller dessus, vous avez confiance pour vous aller dessus, ceux qui n'ont pas de côté en détail, et là qui c'est que vous consommez etc. en détail. Si vous avez besoin d'exéter en détail, dans côté que là au détail, il n'y a pas de souci. Livraison, les en à domicile. Si vous avez besoin d'un carton, vous pouvez exéter. Vous avez un carton.
So on a besoin de sardine. Pour qu'on soit plus cher, on a besoin de plus cher. Il y a moko. Attends, on sommes 5 boîtes. Il n'y a pas de souci. Pour qu'on soit malayo, moi, la sardine. La sardine, mingi balingara awa. Il y a rocha na bapundu. La sardine balingara mingi vraiment. Il y a un sardine. Pichard, voilà. On va pichard balingara mingi awa pour na rocha na kati awa. Na kati bapundu. Nega tu docha basardine na pundu. Voilà, rocha moi sardine boy. Rocha pe mbisi. Eza la mbisi totera. Mbisi na batomso na détail. Eza la mbisi totera en détail. Eza kaka en gros c'est. Détail ezali ko se m'appelle. Sachez le bleu oyo. Oyo sachez. Oyo eza poisson Thompson. On a dit que ko se m'appelle en détail. Eza Thompson. Vous allez livraison bateau. Net quoi a somi 3 kg. Net quoi eza 3 kg. Na détail fait dozo teka na biso. Voilà. En détail fait les alliés. Maman on a la pour moi, il faut que se ça va autant au bazar dans la bonne monde. Il faut que se ça va autant au bazar dans la bonne monde. À boti la biso. Faut que se ça va ceux qui bazar en vie. Ba parents au baboti biso, bango ceux qui ba koli, bazara na posa biloko. Mama mikolo sukali nzate, mama sukali. Mama nana tite ya pesa ngate. Mama naza komela tite, ba pesa kasinda. Ti yango. Tu t'es. Ti en anglais, en français, t'es. Tu t'es yango. Mama naza wole ba mama parents na biso ba na poche ba posa ka ina bi poche. On a bien na chulube hein. Mika. On a bi na bi poche. Na maso ba takata kotala ngate. Mika on a chulube. Nebi fenda posha. Ona ntili batana. Ngoba mama luba oba suna mimi sela na muno. Baloba ngo bongo. Voilà. Na bana bake ba mama ba boti biso ba raposa rolia. Mama za posa lia moi exeter. Sombela mama ka pe exeter. Boyebi ke ba boti lenga bazawana. Tango ba biso na ba age to ana mo. Ba boti ya biso. Bazaka na posa ya kolia. Na ya komela. C'est tout parce que ce qui m'a boti na yo, asa suna bomo été, ato la tse vacances super ndenge ni. So asa suna bomo été. Ato kundiye. Ce qui na montagne ni, azo monate, ezo lo beloko moko te. Ce qui asa na bomo, tche liputa na nzoto alata. Ce qui m'a boti na bomo, c'est ça sukali chaque mois ezanga te. Miliki, neto me on a lingala miliki ezanga te. Mama lia bien ndoko mama ezanga mafuta te. Ndoko mama ezanga mafuta te. Et puis mama azana bana na poto azanga biloko te. Mama ko azanga biloko te. Papa, yo pe mo sobala bo kilo azanga biloko te. Bo kilo ko azanga biloko te. Eza biloko oyo esepelisaka baboti. Mika. Client mo bakina sale la ni panier à petit déjeuner. Alors c'est la musiko. Maman fali a papa fali a faut ba sepela parce que ça baza suna bon moité. Ata o papa kufi mama kufi. Ata ba sali ba katafala ngwa ndenge nini. Ata ba décoration ndenge nini. Ata ba takintu eni ba yeko beta. Ata ba yuda di Congo ba yeko beta. Akomona te, akolamuka te. C'est le moment ba profiter tant baza na bon moy. C'est le moment baza mo sucre na bango ba mela. Semela bango moi sardine, ce qui peut plus cher, bacha na pondu, milk na bango ezanga te, café na bango ezanga te, c'est très important ba ndeko. Na yango mama ile ni tu na yeko talisa bino ke nyonso ezana ngo, nyonso ezali. Bazala nyonso. Bino mo boyebi ke la providence alonga nzala. Wana mo boyebi angoti ke la providence alonga nzala. Mutunya sabi ke la providence alonga nzala. La providence alonga nzala. Bongo la providence alimentaire. Naza wana pona bino, naza na pona ba livraison, soko ozana besoin otali osepeli eloko yo ko sala, okobenga maman ile ya nitu na numéro na ma téléphone +33
6 15 31 69 90 plus 33 6 15 31 69 90. C'est très important. Ba maman faut balia ata ba yaya baza kotoyo yo zongolo kinda poto ba yaya basi ba kola ba koma mikolo ba tika lobe na chez les parents ba yaya ba tika ba masu baza chez les parents et le ko sala sunga ba yaya sombela bango balia ba mela tango ba kolia ba komela ba kopambola yo bozipe wa bino mameli ya nitu bino bobi misana ngeza taros mameli ya pas ali livraison à domicile côté wana kutu bola côté wana kutu boza tana kobanga ta soko mokete. Merci mingi na ba o déjà basalinga confiance o déjà baza kotinda yo o na no tindite tinda papa rambalia atape pasteur na bino yo sambela rati okosembela pe pasteur na bino milk osembele mwa mafuta osembele sukali bo mutazo lesa yazo lende so lo bana nzambe bongo yo ko basadilanga ko badilanga bamelanga mazama kios et pas passer à côté ya rabino et pas wana po otabi passer na biso azoteya ceux qui na changer biseleza pour na pasteur ceux qui na komi boeza pour na pasteur au sommet de pasteur ba ki osali ko livrer bino ba yebona ba prophète ba prophète yo bazo prophétiser bino et on so ba prophète bazo prophétiser tango nyos yango au sommet la maman. Merci beaucoup na batiko na nyos o bolinga maman ile ya nitu o bo sepa maman ile ya nitu to se soutenir n'enge ba chinois ba se soutenaka to se soutenir n'enge ba sri lankain ba se soutenaka to se soutenir n'enge ba libanais ba se soutenaka wabilo mama il y a ni la providence alimentaire na kati ya Congo au fouti lelo le boza livraison ba ko côté wana erataka te erataka kuta tamkete au fouti lundi mardi aux livres. Voilà. Na solo na biso yango na ngaki to solo na ezaka pona bien baboti te baboti biso se ba nuni na bango ba na posa mo sukali ba posa ka ba mela mo miliki na bango ya bien se ba meli mo miliki na mo na mama anga kufa na 2026 encore sur la 2026 c'était pour si moi mikolo na 2040 likola zule kitoko awamela kitoko et Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Hata nzambe kazi yako. Nzambe anibeshana bana ba réponse pour kamata ba bisous. Bonne journée na bino nyonso. Voilà to lobi. J'attends vos commandes. Nazozela vos commandes. Ceux qui vous commandez, ngala sali livraison à domicile. Bye bye.